Aye mission epai ya pasteur oyo. Deuxième partie, babandi kosolo. Abi: "Papa, nauti Paris, naye kaka boye mpo naya kosemer na kati ya ministère na yo." Pasteur alingi ayizwa kaka mbongo na maboko, téléphone esonner. Moninga ne mosusu ya prophète abengi ye. Ah, fungoli téléphone: "Oh, bonjour prophète, bonjour prophète." Ayebisi, alobi: "Olamuki bien? Nazoyemona Nzambe azolakisangaki eza na mwana mwasi moko aye na bureau na yo, aza moto ya misala mabe. Komeka kozwa eloko moko na part na ye te. Aye komeka yo, komeka te. Nazo insister, Nzambe azolakisangaki motema no eza makasi, oza na posa osimba kaka eloko wana. Kosimba te. Soki osimbi, tu vas regretter. Oyoki nga makambo nayebisi yo? Oyoki nga? Molimo ya Nzambe ayebisi nga nabenga yo. Oyo nalobaki te, kosimba te, kozwa eloko te. Nayebisi yo ya solo, Nzambe moto alobi." Telima comprenait que aza na motema makasi, ye azobouder. Ya kati telefone, abia kobengabenga nga le na ye, nayamba maka bato boye, ozoya koyebisanga Nzambe.